est-ce que yumo posa non marié wana za makambo akati taliba talibanda te koyeba nezana bekile bele soki mutai bana koma lokoma mafuta kopakola po mafuta kopakola so tikali muke bapakola su ne longi te tikala ka ba pakola su na makolo te tikala ka elongi ya teke longi na makolo ba inani bakola linde manka ba pesi privilège ne longi po ba finika ka ete po na makola tana pakola te na bombi bo timbela te melongi tana lati chapeau po ba kelongi na yeyo lelo ba uti ko bungisa susu moko ya ba artiste munene oaza koni Pululu Chico Pululu. Alors message na yo ezanini par rapport ndenge oyokela ki sangwaliwa wana te sangwaliwa ezana ngoliwa me kolandaka mawa ya bato mukinde bachola ke bembete soki kufi bako moko sekoli ka baroza ko kitelo nya mawa pona ko pesa ngo valeur azaki moko azalaki tango akombaki na ba best o azaki na force bika azaki pirier aida ye fotika ba fantir wana asa muto akei nzamba pambola pain son âme boko tana ba détail makasi te bolika ko se justifier te comme si bino ba santu ko lekaye nzoke bele soka la muke bandolo ba komona ke bele ba trahir pa ko tana sama bele wana. Merci balandi nyoso ya Diesel la London TV. Baiba so balingaka ko yoka pe ko tala émission bonjour na bino nyoso partout na monde esika bozo tala biso. Komaki lobaki gelore nga lukela biso Pasteur John. To beta na ekati to solo la na ye. Aye biso to kapenda liteya ya pete ndenge ezalaka. Sans plus tarder, Nazana, Pasteur John. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, vraiment merci à toi. Boni. Côté na base, vraiment merci na sepeli. Vous avez pu me figure yebana, vraiment nzamba pambola. Na comme ici sozo jouer mo des rôles. Na habité so ndenge nini. Côté kuna côté yo base wapi vraiment na comprendre. Ouais tango to kota mambongo, il faut kota ka mambongo. So za riana tala oyebaka kunenge osalela yango. Ouais. Merci. Lelo bato nyoso ba na biso na Diesel la London TV. Okopesa no balandi nyoso mbote. Te ba vraiment te ndenge za kaka vraiment na lela biso nyoso fort. Et moni za nzamenda salika ka ezala ndenge zali. Kola mko kukuta na boye eza sengo makasi ko leka mikolo etikala sima to ebate na ebate mili boso to yebiti. Lelo ke faire kukuta na eza déjà comprendre kaka. Donc nzamba permettre tant na biso kuta na to zala et puis jour nini yo eba jour pembeni ya ba kalate to zotika 2019 to zo atteindre. Yango moni chaque fois ko atteindre ba mikolo yo ezala te ko poche kimbonge be na banque to pozanga to ezala choix ya kolo mukili soka permettre okoma esengo na ye. Merci beaucoup, Pasteur John. Chika Lukau, mwana kasavu bulelo avant na France. Aben nga so yambi Pasteur John tunelangai. Est-ce que azaka pasteur ya solo to azaka nena mate ya moko boy o esala ye pa comme pasteur. Te zala ko bien na yende na yokelinga. Pour so na bi na za ya faux tanto ba msuba ba na za ya free. So na bi na za ya vrai ba msuba ba na za ya faux. Ndengo yokelinga ndenge ozalela. Koma kolo biloko pesa biloko guna place batu ba lele ba jige ngote. Molambi yo satelmi biloko ngaya mona ka kitoko pe utipa na ye. Mende ba lei ndem to ba komeka biloko ba senti que tiens et biloko nenga la mettre te kitoko tikala kana modelo. Et puis no pesa conseil moko. Yebango bato maladi balingaka biloko bato malamu balingaka te. Bato malamu balingaka biloko za na tomate, muta maladi balingaka biloko za na tomate te soupe mai mungwezwa surtout mama kaibu moko nete bangai ngai. So bato fo normalement so ba moni biloko ndenga ba ko kango kela neti ba sanza mais muta maladi ko mona ngo groupe tondi senzo to zongo. Siko tala siko ngana za côté ni pe côté ni. Na ye ko bata malamu te na ndé bata maladi. Hôpital ce que boy ba maladi ce qui fait ça faux hôpital to ba ki se zanga to docteur bi musala te. Rôle nangeza rôle ya ba tutu e simba te to leka. O comprendre bible mabe. Passer la bête au libaku. O comprendre te ngelo les alaka. Ya ka pa nanga dada na kozonga sono ndenga système de GAC. De pa nanga facilité c'est 0 la 1+1. Soko komi mukolo otanga te 1+1 comme aka pété. Pour des chocoli. Mais zala mwana muketo double na ba gardien likola 1+1 bo mona ngo pété le soki bokoli. Donc inde tu répéter ça base ya mututu zala place ça. Na tia mutu qualité na boto la pe bantu bandimité. Na ya pe on confère que te na ya kaka na malobo na loba ndenge na yelela. Donc omoni yoke mukili foko yeba ndenge nanga. To yeko boto batu bandimité. Na zo zongela likambo chaque fois. Comment mater ya moko sans Bible, sans église, mais comme un impact que les kabatuku tu ba pikama. Le côté bâti c'est d'être le pété batu tout ba tellement pour ba yoka. Ninyo na yena ngonga moko na créer pour na convaincre que batu na toutes les catégories confondues bandi makeza base.
mais yo moko boyango mabene nanga mandeko nanga pardon eloko so bomisa biso sani eloko eya te soki eye bato baboyaka yango kaka or tanto eya free soko pesi tembe kolo mokili ye moko asalaka bato atinda bato avant bateya maloba ntango ya bando teya babia eza ya fo or yenda atinda bango bateyama ye na mateya oyo kuta etikama ti lelo epikama asala boye Beelzebul aloba boye yo te epuis bato baboya yesu nani bato église bato libanda tu bapesaki privilège mpo ndo bani aza mutu ya masumu koma kotelaka bandumba ye mpenza azanga na bato malamu te koma docteur akoluka bato bazobela te bakotala na hôpital akokotisa lari te vrai docteur fa luka bato babelabela mpo soko babiki bafuta lifuta hôpital eke sango abikisa mutu samedi o samedi ezaka interdit na mokolo oyo babikisaka te ndenge tola pete ye koma azopesa bato malobo bazoyoka bazosalela me aye na nzela bible te me nalobi bible te malamu nazoloba na bible toza nzela moko me soko olandi makambo nazoloba kuta sokotisa bato na avantage koya mbangu par rapport na ndenge boyebisa bao na bible me bazanga na retard nete so comprendre schéma nazo comprendre mais yango yezo la London City mobali ya Dalida moi c'est kitoko na France abaki c'est que pasteur John alinga créé église na ko ça l'église ça problème te o déjà na salle ça déjà maman église tala kaka yo nazo ba no chaque fois frère c'est deni ni yo komona ka passer bato ba tie puis kaka bate na yo kango na baboma kisangani na lelo na yo kaka bato kitu partout mkomba beinga ngamo kutu na zango na vidéo na filma na yana butu na victoire na comme na tabatu plein na tabo toli apet na tala boy ngamo ko na soko na batu batondi na zate me batie sedi batu batondi pe batu bazondi mai na babaki na karba kiti bangba kendi batelemi ninyo so konfeke batu na maluba wana mon frère na za oya ko botola mutu te pe na so ba chaque fois na boya lokumu me na saka musala lokumu na lingaka sepo na ebininga na yelelela ozo comprendre ce que c'est ngamo ko eko tufame so c'est ba ko na eko mata exemple tant na bimana 2013 na nzela bandeko nanga CNN tant makambo sala wana ba 2016 pour bakaka et er mo makambo to matin mo pe et pe maka on comprend mais et bele balbani ah ça par hasard makambo lobaki na ça par hasard moni asuka lelo c'est la muki susu na ndenge nango batu ba changer ozo mona inde yango mon frère et puis na zo ba chaque fois na yeko chakutu batu na avance ya kokota na nzambe selon ndenge bo chabango ke batika na spiritualité mais baso vivre mukilo za monde réel yo bisi batuke nzamba ko pambola bo prier bo za muntu mikila te mais bo pimeli bango ndenge ya kozala na mukili po ba umela ba batema po batosa nzambe bien na yana système ya tin lola eza promesse toko kota oui mais nam tokete ndima nzambe toso ya lingi oye ba verset bible tote lola eza mututu oye kotosa nzambe selo calcul jeune nga cheli temps mais na mukili po ko malobi fo luka lipa ko lia pona ko luka lifa po bima mabeni ni abimi wana na ko pesa tuke ata batei yo ko kanga maboko te na boy goy chelo ngina moyi kende copy te ka sala zala courage pa ine ko ya ndima nzambe na mutema po batambola na nzambe na tricot ko publicité te ngane na likime na ko ndima nzambe mingi ba komisa spiritualité so ka tangi verset bible kanyango ebele asali ba prière makasi ndo to bia za na nzambe moko tala ina moyi comportement na iso concorder te na ndenga prière na ndenga sana ba verset ngane na système tole pete oye ba bible to te talinga te to saka ko nzamba lingi tambula ndenga sengi sala courage ko mona lipambo le kolanda yo soko chete mena opesa ba privilège ba deka okoki pe ko sambela to boye église mais soko to sini mukile sengi opambola mi ah bon base par exemple soko za courage yo mkara tongola nda baninga na cop o priera na hote mokenda ka cop na baninga bo cop ko boye po priera te e rolanda po to si lor bima tongo lelo ba ko benga na cop lobo kuna batali ayaka minga so makate kota lelo tanga koti pa tingama mbamba zo ko mbongo na muke konzo pa aromata te pa sambela kate aromata kombe ba bongi lelo so ba kende église kut ko le kabato bazo sambla me ba pambola mate nazo bana makambo technique de guerre ne place mamsu balali na ponkongi lokwa na ebinzame na priaka ote nzambe nanga ko sala o meme ko ponga ko pote ki salite musala nyonso na mukilo bimisaka 100 francs et rembourser kaka batu mende bandiriza na moi souffrance mi supesa kwa nzela soni o lipambole ali pesa toujours licho soko cholami na vitu komona changement te kopi musozo sala avant banda kombe ba ridiculous ba ridiculisa yo ah komi bendenga ni milo ka licho metango esimbi ba changer langage ah côté nezo simba batika yo omoni okomi na lokumu na place ba mona ki fone bandeli kotikela ka vitante na biyoka yo ka batu mais pasteur John lelo batu ebele bakoma pe na langue de parler ndenge yoza lelo oloba o convaincre batu est-ce que okokipe kozana moi likasa moko te okokipe kozana moi eloko mo boye te yango esala ketango oloba okomi ko convaincre batu koleka ba pasteur ebele te ko convaincre est-ce que ba onde ba koyebelanga molamba so ba biloko kitoko ba onde ba so ka biloko ba kenango soko sa frère molamba ko lozana damaso balambi okena ngo chez yo
kolia yango te banda komeka mungu moko centribe pesi nini ekotaki posa la formi pe soki esimbi ofungola yo malewa ete so comprendre schéma kozaka molei te po makambo na koloba koloba ndenge nini kosimbama mutu yebaka kosimba meza na deka so nzamba tomboli te satana bosko tala deka changa na peso kocha so ikoto baboyinga koto pe baboyinga yebaki mutu mba bimaka yemo kote atokutai na mwana zanga tata mama akwaya te lokwa angelu kibi abota magana ngamu mbale on comprend donc kolo mukili kuta yaka magetu kote moko ya zemia et mona na te me kote mo babombe pe na libum quand même na moi mutu n'était so comprendre c'est que fait partenariat sangana gikaka so comment OK ne ko confond que batu na maloba oyo yo moko fonde pe simba de mon faut ça la attention so ko moni mwana mbwa na kote batu bazata so gangelo wuwu ko wala ko pointer été il faut mituna comment mbwa ya mukio na ko bete sabo akufi mais c'est que batu bazata so gangelanga donc pembe no mona mama na lali atande mwana zo sama entraînement so me ko pointer ka tango ko yelo wana na kanti couper ko silo ko soa ya moni keba pambe za la so ko moni makambo seli boy so ko moni minge mimi likolo tlandana so ko mona place moko moto za na se batami donc il n'y a rien pour rien so il n'a vrai au bazala ba découvrir ba luka so il n'a faux batakota faux pe batala batimba so il n'a bango to coopérer bien. Merci Pasteur John Tozoko ban émission na biso puis poser ngambongo ya kisi alobara lelo mabale belé et comme mabala ya internet mabala ya ba Facebook ezokufa ezovanda poser te siko eloko nini oyo ko porter na mabala oyo ezosimbate ezokabwana te mabala ezosimbate sa bango nde balingane laki na kokota na karo bolinga mutu te nga check lito etalinga te libala eza kombo moko mais ba façon différent difficulté à vinde changer ce comme sango boy et bien mabala ba Facebook eza pia ko umela fi wana mo na quartier babenga kete to manka mazana ngo le kamineni ba kuta libala moko musika et puis si ba kutana bon libala kala comment izanga mbongo balingana te ba balisa bango lokwa match et umela par rapport yo moko chama si lito bo sali 6 mois et que na ndako comme difficulté bon memi fi bino moko na loyenge ya mone modèle mabido bwana mbonga muke molinge bo sa wenza lokumu de pesi bo linza la ngwana na te so comprendre erreur esabiso ya ngwana ko nazo bana makamba mike donc na vite la kata neti bona nango ezokoka na ko sala makoki ya kokti limite poche nanga wande pesa osuli so masi aboyinga kende soko okoka toko matongo vie eza courage ya mutu ndenge nzamba cheleli mais biso tuto sa batu moko na vie fo oyeba oyeli ni objectif eza wapi ena acha buso bana jimo pe ekeba maturité ye buso bananga na sela kine bo mwana tina qualité na kata pona mona venir ke na molili acha na komi nango esa ya masekite lipa nanga soke mona nite muto kopianga aide azati eloko ne zange bele na vie nazo bana makamu mon frère par amour tozo fanda gouvernement oui est-ce que atokene bamboka lokwa bitananje kuna na bapoto ba Paris est-ce que batambola ka ndako ndako bakabola mapa lokwa la pour ça pays développé bozo mapa jamais même na bapoto tu musu ba sala katame ba débrir ba courage comment na kisasa mingi bazolia fufu bazo sama kamebele bazo bala yo fanda ka rolela lela ngaye o peyo yango na biba kamesa na sende sila randenge nini bandako yo betela bale na quartier bateka te comme ba budingi et quoi na mapate batongi na nani mutasome oka na Congo vite talanga ba angle positif ko talaka mabe ya mutu te po mona ba faute na ye luko kata malamu asala ki yo tiga na kwa wana po kopera bien loko senga ba jeune kisasa bangi ko critiquer misala batu mais soka sangi 100 fois mutalibo soko mi manager ye ole ka penga descend batika yo cop no frère mais soko benga ko sala ko kokate comment bosa ba goy mo bosa na souci ko bonga nsela ko bonga pe bolingite ndebere les gens bato Congo nazo ba no frère nzambe na sata ba na parte ba si ba sali par batika sata bima kolo masumu po masumu to komela ye pende kolo mtafondango mais nyoso to kutaka na terrain biso moko to créer ngo poso ke yini to ko saka sata kanganga or sata ngani innocent côté no tanta tika masumu 3 yo moko mona ma 10 ozo 7 côté nini ba découverte yo moko diffito le gars na pia kama yemokate we kembisa ko 2 mois ba kabilo ba masate et rotindo créer burto créer compagnie moko muke pour ka 100 fois keba okanga maboko Kop moi qui dit bote qui faire nando ko tshembo na poche $10 ou que masoko na kicha bar on dirait koka bonne année ngoko sa batapage pour betelo maboko na lokumu après bonne année tango sima liboko na litama après yo 2020 ozonga kana ba manka 2008 ngela ndaki yo qui dit baba yaya o ba se progresser ba simbi qui c'est rien qui se prend dans goigoité na ba no frère qui se ndra pe goigoité so ça takate qui ça ba le pe to sa hote pour tsheba biabilité on a so ba schéma vie mingi ba laleli ba vendre ko ba to ba bila ba mbaso de makolo goy trop d'explications lelo balobi Pasteur John déjà na ba eko na masole comme beta marqué Pasteur John ok ne poto mais balobi botale kaka so ake poto okima est-ce que tu o assurer biso yo ok poto ozonga to ok libela ah ouais masolo mikemke ba poto bani na mona ngolo kwa mona masolo makelele so na kameli kelele na mona nsokute na tshaka ngona se
de poto na rien à voir ezaka mboka ti mboka nyonso soko kende na sina kenda kala kombe na boya pe na zozela pe na zozelisa selo sengo nanga ngamo na miyebi donc makamba poto na kokima kofanda bana makamba mikedo poto na zonga kaka ya mboka ti mboka nyonso susi na ngeza ba poto te susi na sono kende poto kotala poto pesa poto na ndenge ke nyongwa misu na ndo tokuta na bato baliganga tokuta na tobeta masolo mais ambition ça makambe bele ko confort que monde to la pete fait comme na ba anglais ba français ba ki chinois on a jebisa yo to la pete fait kota na ba branche tout mais ba tunyo sa mukili ba fana ba sentir que to la pete za base place ngana ze yango wana ngama kamba ko bongesa kana poto te kombe bazana kisasa ba bongo ko le na poto poto ba pesa avantage pesa mboka mboka na privilège ko tia mutu kimia mais ba tout ba kenda poto ba zo sengo kana nyoso ko kota faut faire attention à vie na kini bele baza ba bagarre amona ta brazati mais ken kota nda kune bana kilomètre seka sima atondela wapi base et tout est côté makara compagnie ezati mais kota teke bimatongo ayebi autant un système de jeu base comment muto azangati na tangate forum azo cha base na kacha pale pe simba ba bokilo ba pesa ke respect base ya vie au rôle ngana ba diplôme tina 100 ke boti la kana français na anglais au corriger une formation hein mais autant reçu une vie manka tika vie na temps pesa tous les mutena mukili espace que libéré on est bisio na vie pesa bana tout chance ko kontaka na bana batanga troté mwana kotanga trop na suka salo déception mwana mso mona ke pamba tanga ta banki chiki talela likambo alinga sala pousser au kama lelo simba kombe na nzela bale bafinga bango ba fayu ba sofa ba parler ko lika batu batanga kombe na nzela musique to finga bana na bazanga tina lelo likola musique famille pe tellement ba beta trop na komba muta zaka kutu na nzela nchikité faut faire attention à vie to beite classe ça 85% ko bonga na vie mais ba tutu ba bonga na nzela nchikité po banda ko nyose tellement bango tu ba fido ba université te ba coopérer baza ba courager baza ba fayu batanga te na suka tout est côté ba ko peut parler prêtre batanga na fois mon tatanga ba partenaire ke bana vie ko tchaka mutu qualité pour mon fine manka zele na cercle bongo tamba na kombo na mais so tala dossier tala kana musika ko se kandu ne bandete pe ko ti moto te tant ko bele changer goût au lieu la na solo faut faire attention. Merci beaucoup Tozoko Bana Pasteur John. Tozo vraiment maté ya pété, ité ya pété. Mais Pasteur John, tika biso to tuna yo, mais apparemment yo pe nanu représentable so moi si na yo té. Est-ce que couple no pe ezaka poser? Est-ce que yo mo posa no marié? Wana za makambo akati tali batalibanda te. Koyeba na sana bekile belé, so mutayi bana koma lokoma mafuta ko pakola. Pour mafuta ko pakola so tikali moke ba pakola su ne longi te tikala ka ba pakola su na makolo te tikala ka elongi. Ya teke longi na makolo ba inani ba kola linde manka. Ba pesi privilège ne longi po ba finika ka ete. Pour na makola te na pakola te na bombi bo timbela te melongi ata na ti chapeau po ba kelongi na yeyo. Okosa l'accident ba zuka mutu na ba che. Ata ba bambela ngonzo to mususu ba kolelo malamu po ba mone longi na yo. Mais ceux qui ont ça l'accident ba katani mutu ba kena mutu mususu nzoto na yo. Moi bandi mageza yo. Pour le guider de faire ça donc mutunde centre makambutu au moins on mutu so tambola ye moko azalaka kolo ye mais mutunda dominant nzoto parce que misa funga mitena mona bino nzoto boza para kotambola nanga ezate ke ba chez ma vie to saline malgré tout baza membre basangana mais mutunda botra privilège oko sala accident katani maboko na makolo ko vivre sala accident longwa ka mutu ba bambo soko zongi le ba docteur na bipesa utité pesa manka déjà mutunde centre on a chaque fois batuming batia biso mabe bandam ki le bandati le même ba otoka makambe batamaka na motema bomba makambute so motema bomba makambu bato basala bango opération ba changer bango mitema makamba kale bunga tendenge nini so basala opération fo motema kene makamba kala tout ngana mona mutu bache motema kopal comment motema kopal ko bomba makambu ya motema kala faut enseignement makambe batamaka na mutu motema azala ko la centre ko pesa canal ka soko tutani apesa ku circuit danger côté nda suki ça pas pesa ku circuit da mais makamute batamaka na cerveau ça l'accident mutu boucheka muki ko bosa na batu nyonso so bazongi fisi ba mutu songi normal comment liboma tambola makamite mabosa na ndako na bangali ka fa na full masaka na motema makambata motema ba bouchande mutu na nyonso perdra botere batu bien ils ont makamusu comme ça normal et umela meza yango te donc ça batuna tasika nzamba za na faute te pas peut privilège à vivre yona ngande to créer makambo changer pour vieux simba ki bo mwana na biso to père nzambe faute ko na ba 10 kufi on est erreur akolo mukili pas tikoken so comme na ba 18 fin to comme na âge moko makam ndenge ko ça battre selo filo ko mo afeka mon ta fungoli misu sikala ka manzela te on est zakana yo est-ce que ngaso mutanga ko tandaka ngana ko peksa na ko peksa te kende zo ki sira na 10 pesa ngaso ko zili bomo makamu na yo oh yo ba pesa ba di na boya point so ko pesa ngana ko boya na sengite na lobinde na lobby na terme pour que non za mutu tena ko pesa ko bo tan to na mukila ka isala na bona prekisa pesa ke india na keli felo deux fois na ina mukili pia kana keso li felo so pasa pesa nga to li moronde na ngana bika na ko mona le côté moko na za kuna te bilo yo ko pesa pe mutu nzela ke ne panga so ki oyebi singa na ko biso kende
mais so peut so singa kende ngana so kende yango neza poleli na reflexion na la mateya tona so te ke banda nganga za lisu me ko tsaka lifelo wana mais so bio kende na ko so par rapport à quoi yo sa mona mkena reflexion ko beba du so katsa prince tena simona maboko kende so ke simbi te talio tous les batema bonga ndo mona ba ba futur mvoma mena ndenga faux parce que simba ba za ba prêtre loko ba rupo ba bima ba patron mena ndenga kifulu nga tous les moments se mena oh prêtre batika so ke simba ka ndeba d'Égypte kifunda sa kona ndeba amer yango la docteur so la na fulu 10 étages mena ndenga manka na te so comprendre wana base ya vie pona so ke no keba mukizo na démocratie to ya ndenga ba cheo nanga ko cha comment na ko komelo kaka na makamusu te netu mususu ya bisainga paso tolera bandumba tonga bi oui na lingaka kindumba te mais na lingaka bandumba voilà baba to mukili anga contenir ngam fanda attention o nga bikeba koleka mukina maile te bible oyo e bika likolo bandumba rab abomba basala nzamba saka mama na ndumba chali munene komana makama nzambe keleka na nzela ndumba foyeba David abala ki basi nyo sa normal mais mwana koma roi mwana yaka na nzela kindumba nakosi foyeba shema makamtu tala na miso ligne moko ya nani simbaka pourquoi ba génération na bango silaki bango bazaki bato basambela malamba tika batkaka yena papa na bango batali babi eto sandel po génération silate bazi papa na bango ba melise masangazu kwiti baboti na papa na bango papa bota na bana de na miso bateza lisumu et bien sens insecte mais comment na nzela nzambe to samatilo makama nzambe kenda liboso faut faire attention sozo sambela nzambe kokota ba poche le kilo to robele l'estomac landaka tout droit ke kota lola tika masumu sala nzambe toke o tali mabena malamu kanga munoko moyibi moko sambela kate bandeliti suka mena suka na kota ya mama bende ya nini na croix akota lola likama lobaka mibali so moyibi na tous les rangs asaka tubela kate ba mona te soko koti lola ke kuta e bagare ko bima tole le continuer voilà faut ça attention. Merci Valérie Bonia Nakacha français aligné Olanda biso to Tini Zola Riti Zola Papi Zola pasteur John Lité a pété yeyo tozana alors pasteur tozo koba tozo kendepe to chité na émission na biso voilà to lingi skoyo o éclaircir biso moi muke bato belé ba oyeba te omoni bible oyo toloba ezambeli ya minu mibale mais pourquoi toloba ezambeli ya minu mibale omona Matthieu lobela biso mais tokokuta ngwe pa pasteur mususu ameme biso na version mususu sko pasteur wana mutu azo balola bible to yo mutu balola bible olobi bien objectif nyonso comme ça ba tuna projet moko eza vrai projet makamusu bino bolingaka soko mati bis na transport nzela principité ba komono te ko victoire batu musu ba na victoire na nzela makolo fokeba baboko le kanzela principal bilongi bangi ko refese ba ko timbela ke bo kilo na mona ke na makolo aleki nzela sima o bomona on etimula imenzo ka ko makana victoire mabe ya bato baleki nzela prince ba pesi bata makolo faute po ba moni bango na principité on nzela bango ya sima ko ndukuta ka bino to wapi na victoire ndenge to la peteza na bino nzela ba ya na banote na même nzela sima objectif ya ka moko n'était pas comprendre ce mana lobby ndé yango base na yeko niko contredire bible bande bimati le za base échangeate mais bimisara exemple belé pour nous sera batu to saloba ko talola ya nga na loba ke ndongo moni bible ato moni yango munene lokola sanduku ko banga te na kati za kana exemple mibale sala malamu tika mabe nyo se vimba ka exemple pepe sa biso courage où est le mal ngata na kangi faire sa bible te sona to sinzamba lingi na kota lola te na kokota mais mutu musu pa mona ke fa kota lola fa mona tangi ba faire sa bible belé on a bikende ay binzambe or belé pe ba tondi na ko banga nzambe na munoko na ko tanga ba faire se mais na vérité ba tamba na vérité ngo te na so ba no frère mon frère par amour combien ba soit disant ba so benga ba to nzambe voilà mais kendo tala ba gaf ba salaka o so ko fando ba na muto ya priaka mais so qui va faire ça bible so bimisa so moni ba prière ça la anglais na français va là ou bien va bima non o penza nzamba yebiye mais so tali comportement makamuna roberto libaku muta bongo so meko pusa na bikaka na yo muto sambela makamba kando yebiso pa kanga bibe na mutu o ko efanui ndo moni combien ba pengu si ba tunzela nzambe ka bato baza église yango nga sikoyo kuna te yaka avant et pas nanga toto sanzambe na kwa cheli biso kolonda kusoka la tiepa na bango kokota to ba chambre nyoso to ko matetiche ye OK so ke pa muta pesi olala bande na kwa mbetu atola la mabe premier juste sala tola la bien pour pesa bango ba pesa confiance ke ala la malamu so bo meseni ndo ko bakela bango makolo pour meba benga no eza to ko mi mutandako so bango premier suka balala si bango bando boka makolo meba u na palango eza te pourquoi boye bible mingi bo comme incrédule mais bo to sasu nzambe eza te biso te bina biso bible bien te likolo toto sanzambe ka endenga be toto se yango base
naza courage pona bimana luka lipa yango aloba na oto sadikila senga pona ko talola na tamo na fa normal ko na ngango wana. Merci pasteur John. Lelo ba pasteur ebele bakoma na basi mibale misatu mwasi ya ministère boy na boy. Alors ekomi pena ebele na mboka na biso. Siko pona yo lite ya pete nini o ba pasteur oyo aza pe na ma pasteur mais secrétaire na ye akomi mwasi na ye. Azana mama pasteur lobi ba boyani azui mwasi mususu. Lite ya nini ya pete. Il faut ba boyani pona likamunini. Faut préciser bien. Po ngana loba ngona de folie. So moni pasteur azana mwasi na ndako. Abimasu na seri moko songolo na kobata matonani wana mutu ekobo umoto zoba ke bazo bebisela nzambe misala bango wana batu wana or na biso frère te ya mondimi ba verset bible ekendo betseli baku akozongela mbami bala kobongola mutema bien ke yo muto te akaye mondimi akendo kuta ona comportement o ba pagano bazaka nango matosa ka maloba na yo okopengu seme beglise nyosa kokende ta partir comportement na yo yo moni nzamba tiaka muta papa mbate liboso batu pati batu na ye so moni nzamba Alexis mutu liboso pati c'est que kausi bien pas à la prête à la gafute nzambe asala ka batu na ye lokola ba soda bakenda formation militaire soda se ba ko recruter bango bazaka ba civil mais tant bakenda musala soda ba kembi na formation tant bakenda guerre bazaka suma wate comment soda bomi mboko mwana mwana mukia passer motema na mbeli soko mona usimba mutu somo soda oyo formation ye ko li fala ko maka bongo soko moni mosala nzambe oyo azo sala nzambe ayebani te mais ba pesi respect na ko nzambe ba gafe combien 1 2 3 4 5 faux afrodek na mosala nzambe na ba no free soko ngese conscience ko sala te na charge bato chauffeur akoko tana masolo ba client mais misu nezaka na volant. Tu sais comprendre. Ne yango makamna soloba. So moni chauffeur qui na kana ba ko tutana. Jamais passer par la ndamondimi mingi na ndako. Ba ko corrompre matea na yo comme le koso poko mi mandia. Passer sur la porte église. So moni maye qui fidélité zongi. So ka bimiti kai. So moni passer comme ko landa bandimiti na ndako. Faut passer moyibi. Yenda bamba ba professeur lokuta pa botre bango ba bijou achanda ko ba manka pa panza bana ebele na ndako. Combien de mabana na bango ya bien ba kabana likola ba tei pona ko tia bango division ba régner. Naso ba no frère. Mon frère, nga mobala bango li motema azaki na basine 8. Soka bango li motema na bango. O peksa bango boye misu pona nini? Autaki na bango abongo li motema tika na bango ba kende. O peksa wana misu batika misu bakino bala siko na nani? O ba boti motine bana. Faut enseignement na ote ya ouvrir. Chaka ba to à l'aise na vie. Koto soli bango ke na bango. Comment battre bana misu bo mabango po basaba na mwasi ya normalité. Nyoso ba ya ye. Na to so comprendre ngati. Mo passer za lokola rôle li papa. Li papa esika la kana douche ba projet na lopango na ba kopa mike na quartier. Jamais li papa kenda feti. Seulement li papa ke feti lo belandi pote za na lokolo. Akotia sapato teto sandal. Li papa jamais kenda feti. Feti sama kama ba sapato. Passer okoko tra makamba bandimi to landa bango tina bandeko na makamba lo baba bengi so na likambu songolo sino te na zo ba no frère okotenga msamateya au moins pena likama mundimo yebi lokwa peko badime bele mana te yango ezato changer mateya te ya ndenge batigelo te lipambo la nzambe yaka selo calcul na yo te ngana ko te atena moni batu batondi bati ba cravate na manoka kanisa on ndenge na Mercedes akopianga dime bele na bokelema likambo pa pesa mbongo wana mandia ngana kotia ndenge na zoteya apesa te nzambe bikenda frère soki kolo mukila benga ko na musana ye e umela bachola ako se pression na catégorie via tchela ki ndenga bengela ki yo ko weli sakate na vie lipambolo zo mone koti batu bele manka surtout mi basala nzambe bateki ministère à partir de bomengo mokili après ba kosa ki nous sommes bénis bo pambola mité bo sende la mendicité. Vous comprenez? Bo teki évangile ndenge ya commerce neti comme si bo na bo faux musa ngani o passa pona osanga habitant et mission na saka masi simplement na tâche te pona bi on comprendre mais yana ndenge ya na comme ça bino ko la teke lokana ebani boye monde ti bozo talanga so na soka na mundima benga na Londres Paris États-Unis wapi France on na non ndela nzamba la tinga pesa non mon frère na ko gagner bino ko senga poso na bilo na sala ngo mo fe na ko bima na mbongo ebele 100 so ba kongo ngana bandimo na zana bango mukili mo bimba mon frère na biso ke na ko bima tamsu no ba $100,000 ya mukili na so ba no frère mais na ko sala ngo jamais impossible. Tout na mutu na tête la pète banda ti lelo nanyo na kosa nyongo ga pesa nga soko pesite rien na ba promettant ba kosa na ndra bangote na taka na c'est exemple normal na ko sona munuka pasa to soutenir yo soko sana dikombe benganga mon frère bazela ti lelo rien na ba chef nga na za koyo ba lesa na zote nga na zo koyo kima kakangi puku makima kina zamba nga za koyo fana na zote ba kwele ngo ba o place uti tete nga base na ba chaque fois
oyanga ikorataka te soko mono kabelinga te seke nzamba cheki programme na yo pananga te eli balesaka na korubo mayeba na mukini mobimba comment ça matindi ba patron ba sauver te faut ça attention nzamba ko bricoler te yaka ndengo ye n'était pas comprendre na comprendre donc pasteur John Siko tozela église na 2020 au pénate bi que non pasteur John abandoté awa so pe ngomona e awa tozela ngona 2020 to 2021 to ozo tongana nous temple malema te côté ko lobana lobi no pe mabete na ba chaque fois na ça la film à Jackie Chan balaxaka ya Coco Pai libanda comment déjà maître zo betana ba maître mais kuna zo na nous cour ba c'est sou kiai mais libanda zo kwesa ba maître n'était pas comprendre calcul si ko ça c'est église a problème te pona comme il y a un temps ba nyos ba te pas ça oh ça c'est oui na boité pona biso que pourquoi na brilla rabe tapité na niveau na komele libo na ko ça c'est église na biso mukili mombeko ye puis to ko tiango ticket likolo net na stade so mo ko c'est église na biso ko za somme na zo ba no lelo vrai et ko za la fois 3 au boyebelela mais na boya ba pression ko tia ba to pression mo na kengani na lekité musala nzambe ba sala kango na ndenge ya kobata même ko lo mukiso bixim tando banini kende ko lo bangai te comment lelo be église comme si pour ça miracle so ko mangolo kwa pa frère comme si miracle ko la kebo ko lo mukila yaki amone bemba mutakufa zaina makokia ko la musa malela kina na fasa kuisaye ninge tinde ki alela pa kana ko jolo mais lelo bino ko mukila dikamuso ko sima grâce ya ko sa miracle famille comme ça lo ko la fête boya na mbongo ce qui ça te catégorie on sait c'est $10,000 je konanga keba na nzambe motei oko samba makasi koleka bandimi soda samba makasi koleka civil pa ebi loi ko sepela te ko telema libosa ba to comme le privilège organe ebi kala mutu so ba benga te ya ba ngena musala nzamba sai ko kima ese musamo ka pire même quel bala mwasi na famille ba kanga na pasteur mwana biso libabe abali muto sapate ko sila na talon chemise à pasteur et sila makilati na suka comment bali pasteur mais le muto so sepela ki pasteur muto mwana kaka moi 3 jours ka à côté église 2 semaines, 1 mois, à quoi ça, toi, quand on va faire sa Bible? On m'a dit forcer français dans ma casse. Jésus a dit, tu vois, demain, on va frère, on a fait qui s'en compte, ministère, bandi, on va barater. Alléluia, au moins, il va fantirer. Boton dit qui ça, c'est bien. Na boya raté pour bambou de Robert à trouver manzé manzam. Est-ce que vous avez mandaté dans mission Bapesio? De Bérer, n'a pas nos frères. Au check camion à parking, n'a yon a bandi, mi c'est la voyage, te, Bogobunga, Keba. Koela musela nzambe na makasité ko panzambe ba idaka ete soka bengo te fandanye kende ko panzela mai na ko sepena muto yo abenga mina nzambe te na pasa cette église azana ta muyiba tshaka mboko na poche magato sa mabe pom ko tubela ko changer bien nzambe ko kotela yo atotiki image ka saka muyibi miloko bongo motema nzambe abika komi ya yanga ke oya na makama nzambe ba pesa au respect ko za nzambe nzoka ndo sa ba aventure et pas ko lo mukilo konta mate na liste na merci beaucoup Balandinio soya Diezola London TV et les lopenda bozaki na besoin maté ya pété yango bozozwa alors tokomi ko chité na émission na biso pasteur John batuna ki ngai et pas Nadège Tikusa abi namona pasteur John on dirait aramuta théâtre est-ce que azarabena azara comédien to azaraneka na ba artiste to ane pe pasteur ya solo des personnes wana personnage wana et ça biso modèle te ezan au moins na beno chef ça nouvelle façon de capter esprit ya batu pour transmettre message vous comprenez des bases na ele là loko solo beloko balobela kolo mukili Belzéboul aventurier ou azara camarade ba païen aza mutanzambe te sai mutanzamba ko sala boite ndepe balobaka nanga ozomona teke ba pharisien kala lelo bango ka bazali bomso basona zaka na tango Yesu ndena chanja bondima bible sima po boku chango lelo zana tango akalo kutana Yesu yemo fara fara bakengande kolo mukilo ngoko chiffre ndenge nini batakala kutu basilika te koleka biso na so biso frère lelo to répète bien aventurer comédien oui na terre comme si nazo sekisa même comme na transmettre ça sérieux bokonzi na nzambe za verrouiller bien moko mukila tena ba code jamais balobango na ndenga facilité pour comprendre pour même tina te yakao na saka na pose bele bobongo la motema te pona lola boko changa kaka na te ça comprendre pour moderne na te la so boko mebele tala ka fete mo condition batu baleki mingi misino comme ya wele la moto tonda de base yango na na système o ba comprendre te batika na kota imur o ba comprendre ba base na te ça comprendre ndi yango base ya vie. Merci beaucoup petit Langa Francis et best Joël Nassima ya caméra. Pasteur John, lelo nangambu ya artiste et comédien bazakaka kolelaka lelo bauti ko bungisa susu moko ya artiste munene oaza koni Pululu Chico Pululu. Alors
message na yo ezanini par rapport ndenge oyokela ki sangwaliwa wana te sangwaliwa sanango liwa me kolandaka mawa ya bato mukinde bachola ke bembete soki kufi bako kosa kolika baroza ko kitselo nya mawa pona ko pesa ngo valeur azaki moko azalaki tango akomaki na ba bes o azaki na force bika azaki pirier aida ye fotika ba vantir wana aza muto ke nzamba pambola paix son âme boko tana ba détail makasi te bolika ko se justifier te comme si bino ba santu koleka ye nzoke bele soka la muke bandolo ba komona ke bende ba trahir pa ko tana sa mabele wana na biso ka vrai ki sasa to pesa ke bembe sous valeur te to koma ko saka to soma ba sekya ki toko ko telema kali boso po mona ke ngane na linga ki ye mingi or tanga komaki na suka boyeba ki bolimbisa ki ye quelque chose maba salaki bolimbisa ki ye te na so ba no vrai na ba détail te na pesa ba périmètre o akomaki le fundo asalaki boy pourquoi na wana bo consoler ki te bozong te na terrain o azaki ba pousser ke ndeli boso comment botika ke tina suka tia so ke ndo ko ya bozo chola tambo ki akati motembo ndo bimiselo nyama po no ko bolingi ye zo nde bino nde ba traiter na ye to boy ba bizajida. N'était pas comprendre mon frère. Nazo ba no vérité. Ceux qui osent bien mingi ba mabe. Ceux qui osent boy misi ba boy. Mon frère na katika na karoke to lele na kimia po keza turu na ye. Mais to kotana ba détail te. Pour ce to kotana ba détail to kange bele ba so bima ba sant nzo kande ba ngonde ba traiter liwana ye. Vraiment ça m'a pambola. Merci beaucoup, Pasteur John. Les loso mutualinga zoyo, par exemple, à une église naïe, à une conférence naïe, abike non, naïe pena zoa Pasteur John aya a participé au salon. Mon frère, na sala yango ya façon nyonso. Na biso ke na zamuta ba catégorie nyonso. Na terre na bana mike ya ba kodim. Na terre na bato ya carrière ya ba église catholique, musulman, ba protestant, kimbang na zo ba no frère. Na kendaka tina ba université. Vous comprenez mon frère? Na ba université na betaka bato pété partout. Na kendaka na ba mariage ya ma catégorie nyons. Na kendaka frère comment maté ya moko monde entier lelo ko banda na ba mboka ba pays étranger ba wapi ti ba poto wapi même effet. Mais sur tali mutango neti na makamanzambe fo batama. Ko lingaka lokumu te na makamanzambe. Soko za mosala nzambo za na rôle ya mungwa. Muta kende wenza bo minto to nakuluka ba soso mabosa na mungwa or soko lambi ndenge nini ngumu mungwa koti te gwa kubimate ndeto la pete no ba chaque fois rôle ngeza rôle à 0 soko tele za ka chiffre malinga mate po za 0 ba pesa mi confiance na ba 1 na 9 0 ba tanga ika pona kotanga me balinga ka ete po soko sengi 0 ba kopia rien mais soko lingyo senga mbongo na yo fo tia 0 kana sima pa tondi c'est là aussi chiffre comme kilo on comprend rôle à 0 yango na to la pete dena comme dans le ba on base ya makambutu donc ça ba calcul moko simple. Au moins chaque fois ndeko nanga omoni titolo ba lingala ezana ba chiffre monsieur ezana ati na z akole la ber chiffre lokola x atolo bi lingala 6 mois okotia x na place nini le botan aka komba président kwa Félix à part wana x okotiele wapi yemo ka regretaka ay na songa kana poto baki no tanga mingi kuna pour en Afrique na vendre na munoka batu tous les quartiers batanga kanga ta kobeta 2 ans mutatangi x te Mozolo balingale bandeti suka mais x so ça akate alors faut filmo tanga ta kote wa barupe on comme ça hein moi mon quartier nda sokama kimia kikuta sokama chance atana quartier wana nde base mais x aroyela wapi na peso ka conseil moko muke ponanga ba périmètre ko comprendre tout na vindinga sokindi yo moni ndeko nanga kana azolo ba ki 2019 ango yo si là nzamba pambola o to ko kota pe to ko kota courage ko forcer na ndengo bo manzo to doubler ndengo lukaka sala ndengo zo sala soke simbi gloire à Dieu soke simbi te ana sima tanto nzamba promettre yo na vie o to kutana nango ete ya biso poto zo maele to bongisa lobi ko le la ba difficulté to ko betera masolo no pasité ba to te ka dignité no nyo sanzoto sala ka mutu batela ko kopere na mutu la cité ko tangsa ma camion ça passe pour coûter na mane fils que pour quoi te ko kola no to komina ajo mutu mo ta bomba ki a par chez bino nzambe na yebi pesa vivaler nzambe bi ko to zo memela yo mutu muso mona cholio tika eza parcours l'équipe pesa témoignage ngelo simba na ye pas kama yo bien na te so comprendre e ko tchaka fika kate yaya e simba te melangenge batama ko pira fino foti pété to senga mukilité ba chabiso ko cha natanga te calcule la famille tantôt to swaki mbongo te pona kola tantôt famille c'est pauvre tantôt ngomona ba ki classe pona swaki ngotina te na ko kola na moni ke retard est-ce que na ki retard la classe ne pexenga makamsuna resi na vie zoba fungwama kenga tout le périmètre na raté so sandako etinga tena fanda goigo na ndakwa pour punir les kaki na ko bima na balabala na temi na coin tous les matchs avec na paini liboko lento zo mukoko so ka pusi na komi katikati makasika na ma équipe nationale rotonda pour fikina ko matongo na reprendre projet à vie de base n'était so comprendre côté na sele yo mamako bo sekinga na chola mino matete so na koma na lemba ko chola meko kanga manga te na bimekela mwasi ya sika ke ba na vie sanche ba périmètre mabe na bino ba fingo bandaka lobomba neti kitunga
koko afinga ngai yaya afinga ngai na 2003 tata masa benga ngai na 2004 obomba ngo toko beta kanon na nzela bakoseli balokiyo ngai bibomba bomba to finga te mafumo te mekoma kiyungulu oleki okei batsenga na fulu avant côté ko simbe et simbi soso simbi te diata pour vivre comme tongo challenger tous les catégories confondues simi ya sandar nde côté tout ça ma ya lobo na kanyi motema ngola soso na betitolo ngola simbi na renya na moi oya malili ngola simbi te na meli lungwila tous les bases pour vivre monogela na nyate donc périmètre la vie en tout cas pambola. Merci beaucoup pasteur John tokomi na biso na suka Diezola London City motema ya Dalida Biscotti Mbala pied de Jésus na griffe na ya pouvoir merci beaucoup batu nyonso oyo basutenaka émission na biso oyo ba ebasa oyo bolingaki to solo la lelo na pasteur John please tozana bino toko bana bino pasteur John est-ce que okoki koloba nini pona batu nyonso oyo bazolinga basabone ope bako sabone na kati ya chaîne na biso o Diezola London City moi liloba pona bango na bisibino ke ndeko nanga bo sabone masolo yango ndeko pe boyebi asa moko ya artiste o bazo sala kombo na kisasa vraiment eza kitoko makasi vraiment na puyaka mututu vraiment ndeko nanga encore merci en tout cas courage na yo pe yango de base ya lipa en plus vite totatonanga côté nyos pampa côté ko simba oyebite okotengela pe ntiki makamusu santiki nde bebiso vie et bongi sote makamuso tchaki kate et pesi olipa vraiment bo s'abonner massivement na chaîne abiso ya Diezola London TV vraiment bo landa batela peta modèle boyo ki pesa mbali bosote to zalaka po bo so ba deuxième système à 2020 makam to kota ya schéma ya beauté ambisi et quoi c'est mbali mayanga na mai ndenge ni ba makamande futé bo za schéma wan pardon te na sina lobby wa comprendre ba comprendre te on comprendre vraiment merci babona nene na yo ba meilleur vœu na yo pe c'est pas na ba joindre sexy juste vraiment ndeka lobby mais yo muka omona ngwa kotala wana eza ba mati ya 2020 naso beta ngo ndam po bato ngo ba coach ngo suba singa ba do makambo eza ebele est-ce que maman mbo atangu se me koma ka terre mabota makolo pe fimba comme laisse que fimba kapi ah bon oyeba nde moi na ko biso mbo moi si po mbo moi si na muto moi si basaka bato ba ya basi caprice so sa moi na caprice muto moi si zaka ndenge moko po so sa moi pas na ba caprice mobala kitilo kaka abote kara nde pe na ndo mbonga wenze na boy nanga bango tu basaka ba basi est-ce bokoti na chema lisolo na ko beta no masolo boko mona base so sa moi si achaka bote mais mobile na kola kama yanga chaque jour ce qui fait moi ça tikala kama moi si yondo mona ke soso mais bango na mona ke suki ne pe là et là ali ngolango tia mesi na nyantaba keba dossier na to kokota te lisoko moi ça likele kuba mais c'est bango mona ke zode est-ce que ça matériau on comprend vraiment merci beaucoup balandi nyonso ya Diezola London City to la Guinée sengo ya ko sala vraiment na pasteur John en tout cas et ça biso bien bolande émission oyo bokomona à suivre prochaine émission mais to kabambote ya pasteur ate na pesi mbote na bino ngeso bolinganga vraiment mel parfum batika yo ndeko nanga wana penda ba base penda de parfum na yo bika ba grande marque bo s'abonner na chaîne nanu et puis botala ba Diezola TV ndebo komona makamtozo solawa mel parfum ça ba parfum ba grande marque mais la tienne na prix bien ye penda sur betika ka plus 33 donc plus 33 75 39 030 94 wa mobimba tina WhatsApp enda livraison très rapide et puis maman coach Gisino batika yo yé na Londres tempote oumela 40 dada donc betika plus 44 74 24 02 54 37 wana coach Gisino base atelier pete na pote mobimba William Manona na Strasbourg ndeko na sibino tu omoni pona William Manona yende base Europe mobimba o bobenga ka o wapi soko benge po bomona nga na poto yé vraiment na lela bino tout fort sans oublier ndeko nanga moi soka belenga chemise na ngola na pesio mbote mama ndeko nanga mitema malamu ba mingi te vraiment mutaseli ba bonne geste faut remercier ka bango penda baza ba tu ba yo regret frère route na ba tumsu na nzela na yo ba ko promettre yo ba ko simbiso biki mena suka ba lalisio nzala ko kontaka na batute na oya bise peso kama muta poto nda kosio muta frigite o mo tu na kodio akoma zeta sana ngola kosa komba poto iya za poto mauvaise foi ko kabesa to 100 millions na banque quel généré trobite ko kokapo kaba te kozo ka initiative ko aider mutute soko sana makanisa ko pesa te suki sali kamka na miso na te sona lo banini bo sala kango botika biloko wana
on comprend de famille on a pesi nango na part ça na lela bino tout fort vraiment ndeko nanga pitbull na Grèce merci Franck Batola pété Roger le combattant karaté na roya baki passa yo penda to la pété poto mobima na bakubatu tout bazo zelo to éviter vraiment na roya exactement qu'on a comme poto zongi sima pona retard et osaka place ezala donc on essaie bino boza la laisse na sina côté tout entraînement au côté na chambre de Lusakifana ermo be mali na côté na manto na bimi po bino comme na sera hiver na mekino était 45 degrés côté sous baxer ça système Autriche tout ça entraînement poto on a attendre que le problème maintenant comme luni base merci na la bino vraiment merci DJ Henri Bokechu moi na Paris à solo ami à Diezola DJ Henri Bokechu na pesi mbote pa Tini Zola na pesi mbote pa Riti Zola petit nanga Francis bébé Joël Best na caméra moi na Neva ndenga lingaka babenga ye ndenge petit Berzian abengaka ye merci prochaine émission bye.